Est-ce Nzambe azoya te? Ta mosusu Nzambe alinga ya nga na kocondamner Herman de acte bêtise oyo, acte oyo eza posé, oyo efingisi mpe même famille. Il y avait des problèmes oyo esepasa na ngambo na bango. Ngai mutu na makolo nayebi te. La Merveille aza orgueilleux. La Merveille aodéclaré mbongo osambwisi, c'est-à-dire omisambwisi et puis osambwisi mwana mwasi, et puis mwana mwasi yango osambwisi plus tard amama ta mosusu azala mama bana. Yves Lubamba ya Top Vision, toza na baproblème te. C'est-à-dire omoni, ntango tosalaka bolingo, tosuka na bolingo, toyebaka te plus tard eloko nini okomemela biso. Nga nasala bolingo na mwasi na nga, nazwa telefone na filme, ozolanda, nasololaka na yo bien. Nga La Merveille, parce que eza na artiste moko tolobaki La Merveille aka na problème na ye, quel que soit Fâché, quel que soit Ada Ilunga, quel que soit Raïs. Kaka bino buzwaka biso te, a bajaloux busambwe busambwe. Star Music. Mbote na bino balandi émission Exprimez-vous avec votre chroniqueur et artiste comédien Karis Disu. Nalobaka toujours, abonnez-vous massivement et gratuitement sur votre chaîne YouTube Maël TV. Et babi yende, babi ataza mwana moke mais azopesa makambo. Elongo na cordon, mon cordon Alain Bonibani et kaza pe sous derrière la caméra. Et nalobaka toujours, exprimez-vous. Pourquoi exprimez-vous? Parce que tout le monde a droit de s'exprimer. Yango wana elongo na Charisme nayaki vraiment kolukela bino mutu oyo bolingaka mpe mingi, parce que émission oyo tobanda kolobela na kati ya émission oyo, tosala baanalyse na kati ya émission oyo. Na kati ya émission oyo tokoyamba bastar oyo bino bolingaka ya minene. Ni alobaka toujours, nga nalala na polémique, nalamukaka na polémique. Donc Mayele TV, polémique nde bandi. Yango esepelisi ngai par rapport ya vent oyo ezoleka. Boyebi makambo yango ebandaki mpo bamusicien profane eye bamusicien chrétien, epe ekoti lisusu epai ya bacomédien par rapport ya événement oyo ezolekela bavideo oyo wapi artiste na bino Herman asalaki. Yango wana nazali ngai elongo na artiste na bino La Merveille pour que tosala analyse. Analyse eloko oyo toza koexamine, toyeba ezalaki ya solo to eza lokuta, asalaki yango ou pas et pourquoi asalaki yango. Yango wana nazanga mwati na plateau, naza elongo na La Merveille. Bonjour. Ouais, bonjour. La Merveille, boni santé? Ouais, santé, ça semble aller avec Dieu, mais tozali parce que tota kobela, maintenant ça va. Ah, yango wana esalaki okende Top Vision, tourna su te? Top Vision, babi na tourna lisu te na Top Vision. Nozomona na su te yango na Top Vision. Top Vision ya site na nga te. Ah. Nakoki mpo tourner na Mael TV te, ya chaîne te. Mael TV ya chaîne, mais biso tobanda komona o trop na Top Vision parce que ekipini bavitesse moko baartiste Top Vision to eko RDC. Oui. Napesi bango nyonso mbote. So, qu'est-ce qui a fait que ozala so kuna te? Ya chaîne na nga te, naza kuna ndene. Yo contrat amonaki yo niveau mokie, contrat. Niveau nini? Miso amonaki yo niveau mokie. Nango alobi bon. Kaka question na tuni. Niveau neti nini? Miso nde bafâché Kalombo bapesaka masolo nde. Bapesa masolo neti nini? Bapesa masolo nini? Peut okoma te. Nde masolo neti nini? Te nde batournaka te so sur scène, non, omwa mpenaki vibration ezokende mpenza. Oh, mais makambo oyo nga nalingaka so kosambela yango te, comprendre nga. Makambo nalingaka so kosambela yango te. Moi je suis, c'est-à-dire na comédien non te de 1, parce que na éclaircir no bato, parce que eza première fois na nga naleka na Mayel TV, ozo comprendre. Je crois que opesanga ntan na expliquer yo. Exprimez-vous. Ok, merci. Donc omoni makambo tosalaka, mosala tosalaka oyo, nangi nayebisa yo, ngai nanga na baproblème de 1 na bato te, parce que cercueil ya kilo mokolo na okufa, bato so bayebi ke nazalaki na baproblème na bango, baolinga te koya matanga na nga. Nde bakenda ye matanga ya ndeko na biso Pululu. Ozolanda, de 1 na no comédien te, nga na acteur oyo natangi cope oyo na ina. Avant tout, ebele bayaka baoganga na bango. Omoni succès ya lelo, na okotuna yo, oyebi Oscar? Baquestion ezala yanga nga. Te, problème te, eza ke na orépondre yo. Oyebi Oscar? Oyebi ye te. Mais Oscar asala succès na période ya papa Sans Souci. Azala lelo aza epe aa te, ozo comprendre. Bato basala succès na ntango ya kala batenga bandi cop 2002. 2002 naolata corbeau bleu blanc, ozolanda nga, bleu blanc chik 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 chik. Bamare kutu baoboya, mais naoyemba na église epa père aleki nanga. Ozo comprendre? Mais tellement ke nayaki kaka na vaccin wana, tellement déjà kaka ke mosisa wana ekatana nga, nalingi sikoyo na mélanger musique na art dramatique. Na bandi yango 2002 pa Mama Chako. 2003 nasali publicité ya TV5. Mama Chako avivant, bozwa micro ka bolati nga, boboke mpe bolati ya ayebisa bino. 2006 nga nasali publicité ya Hero News, ebele bazala mpe te. Ozo comprendre nga? Soki bato babika te, bomona te, tomona La Merveille te na Top Vision. Ndenge nini boye te? Top Vision eza ya ngai te. Nakozala ata mosusu nasololaka na yo bien, ozolanda, nasololaka na yo bien nga La Merveille, parce que eza na artiste moko alobaki La Merveille aka na problème na ye, quel que soit Fâché, quel que soit Ada Ilunga, quel que soit Raïs, bafamille. Ozo comprendre? Nasolola ata mosusu na bango bien, tosolola mosusu na bawhatsapp na biso. So mpe esengi ke tomonana, tomonana. So mpe emoni tomonana te, tomonana mpe te. Mais naza du genre te ya baacteur moko boye nafandi: ah yaya, botyanga na casting te, botyanga na boye te. Mpo iva okotinda mbongo, moto asala film, apesi peut-être yo so obule casting no, obule bato mosusu, ebongo ifona yo embraye casting na yo. Casting mpe esalama, ça dépend moninga travail so. Sikoyo na bato nyonso tu oyo ozoloba bayebi. Na bato nyonso oyo ozoloba, nalobi na yo boye, bato nyonso tu wana oyo ozotanga bakombo bayebi. Ozo comprendre? Bayebi oyo afandi awa. Qu'est-ce qui a fait que otournaka lisusu te? Non, eza ke nga na Yves Lubamba ya Top Vision toza na baproblème te. Nakoyoki so voice, oyoka maloba na ye kuta alobi à La Merveille obande na Top Vision, mais omonana esu te, obande na bafilme ya edoka oyo. Il y avait des problèmes peut-être na garda baya bamakambo wana, bato bayebi te. Il y avait des problèmes oyo esepasa na ngambu na bango. Ngai mutu na makolo nayebi te. La Merveille aza orgueilleux, La Merveille adéclaré mbongo, La Merveille, comment on appelle ça, La Merveille patati patata. Ocomprendre? Na ngambu ya Yves te, na ngambu ya edoka oyo, c'est ça oyo nga nayoka que La Merveille alingi mbongo mingi, La Merveille alingi, c'est-à-dire, comment on appelle ça, orgueilleux. La Merveille ayaka tournage retard, mais La Merveille yango so olobi nayeka tournage 8 heures, au moins La Merveille 7 heures aye. Natiaka baepaulette te mpo ya cope na ngai, nakembeli yango mpenza na babengo, nakembeli yango na ina, nakozanga mpe balara bakar. Ozo comprendre? Na sens wana, ntango esepasse babiloko wana, babétise wana, un homme sage aosala nini? Azwi mayele, azonga nsima. Ozo comprendre? Eza kaka nga moko te, Gabana mpe azwaki kaka même problème et après namoni azotourne na ye. Na so nde bato baotourne na Top Vision boye lelo, nde boza bien na bato bobandaki na oyo baza lelo. Soki obi otengela toma deux personnes mbeke so baotravaille, babetaka makasi. Deux personnes oyo basalaka mosala bien? Te, baosala mpena mosala kitoko. Te, baleki so de ya moke, bamosusu baloba natangi bango. Te, nga poso tanga naka de ebele te mpona ere ya mokuse. Na otanga Ada Ilunga, asala mosala bien, toutani groupe moko, Les Étoiles de Bobo. Na otanga Raïs, asalaka mosala bien. Ekoki non. Toutini mpe Les Étoiles de Bobo. Ah, merci. Nayebi kotenka bata Les Étoiles de Bobo, parce que nayebi ke Fâché Kalomba uta Les Étoiles de Bobo. Kasi yango yo olobi de na ngai mpe nabakisi na Fâché Kalombo kasi. Bon, lelo vraiment toyeli beaucoup plus vie na yo artistique mpena te. Toyeli beaucoup plus toyeba baprogramme na yo mpena te, parce que nous avons du temps oyo tokosolola yango. Mais toyebi vent oyo ezolekela epai ya baartiste na ntiango en général. Artiste. Pas baartiste, parce que na baartiste musicien profane, na bamusike musicien chrétien, bango tout totie bango, na baartiste comédien aussi, bino nyonso boza na kati e na biso mpe bachroniqueur natiaka en général baartiste. Maintenant, eloko nini? Na baporte parole mpe. Na porte parole mpe, c'est bon. To banwa liboso esalaka ndeni ntango oyokaka vent ya Héritier Watanabe, papa ya video na ye? Edérangeanga no makasi. Mama aboti nga alinga Héritier mingi. Eza te kaka epo aza moluba. Mama aboti nga alinga Héritier mingi, mama Thérèse que je salue aussi, alinga Héritier mingi. E nga mpe nasalaka musique ti, à part art dramatique, je fais aussi la musique. Nasepelaka na voix ya Héritier, eya bablague te. Mais ntango namonaki video wana, na comprendre biki c'est comme si toyeba lisusu sens na biso bato te. C'est-à-dire, omoni, ntango tosalaka bolingo, tosuka na bolingo, toyebaka te plus tard eloko nini ekomemela biso. Nga nasala bolingo na mwasi na nga. Nazwa telefone na filme, ata kaka ye te. Tozalaka na babureau te, bureau mpe mosusu okopesa no ye kaka confiance, otiaka ta mosusu telefone no mot de passe te ou bien code te, matambolaka ne ta mosusu nango wa. Ozo comprendre? Est ce que yo oza kaka sûr, ntango amona bavideo wana, yo okozala na podium, bani ya asimbeli yo telefone? Est ce que Héritier ayembaka, azalaka na telefone na poche to na maboko? Ezali pa bureau na ye. Ta mosusu bureau wana mpe asali nini? Tellement katala yango mwa mingi, akosala nini? Azwi yango, atindeli ntele, atindeli ntele, eleki nango mpe. Ta mosusu bamikolo mpe bobosani na yo, papapapapa, eyo obima. Vraiment nazalaki tellement, tellement là, je te dis, nazalaki déçu makasi. Badélire mosusu, toyeba ndenge nini ya koluka kosalela yango. Tosala baaventure te ntango tosala eloko babengi bolingo, quelque soit, même si non osambwisi, c'est-à-dire omisambwisi et puis osambwisi mwana mwasi, et puis mwana mwasi yango osambwisi, plus tard a mama ta mosusu azala mama bana. Donc eza lokola kaka ke Héritier azwaki ta mosusu mama bango nde moto asambwisi, parce que tokonuna, tokóma na baage wana, tokozala na bana, babenga o papa, babenga o mama. Mais soki déjà eloko wana ebetama trop, même bato banda kosepela na yo, ozo comprendre, même bato banda kosepela na yo, quand même ocomprendre bayeke bakokóma na mwa ata baoya na bango. Mais kosala baaventure te. Mokolo osala baaventure, bodiscuta bi eta oyo sia nyama, sala bafilm ya porno sa mambo wana, c'est ça. Ntango elongo mpe bahéritier, tomoni mpe lisusu, pourtant mpasi tokei kofandela oyo nazwi juste tosala moma mosusu, mais ntango mpasi mpenza tokofandela lelo oyo na mikolo eti koleka, tomonaki lisusu moko ya aza pasteur, oui. Pasteur. Aussi, ah oui, aza, c'est un pasteur déjà. Non, pasteur. Aza pasteur. Ba pasteur pe na kopa ngo lisusu. Aza pasteur, puis aza pe musicien chrétien, ayembelaka Nzambe. Ye mpe lisusu mwasi na ye abimaki na TV, alobaki oyo elekelaki bango pendant ke bazalaki na mariage, abima na petite sœur na ye. Babiloko wana tout eteke artiste, ntango oyokiyaki yango, osalaki yo mpe ndenge? Parce abima na petite sœur na, il faut éclaircir nga dongo ta tosalaka boyambi, tosala émission. Donc ntango otangi Héritier, obike musicien chrétien mpe mosusu, ko noyeba musicien chrétien. Ozali attentif. Te, otangai te, otangi nde sikoyo. Mike Kalambai. Nde musicien chrétien? Musicien chrétien. Et pasteur mpe olobi. Pasteur mpe osi olobi. Ah, namoni totika osakana na Nzambe, ocomprendre? Oyebi, lelo bato mosusu basambelaka te, eza mpe ta mosusu mpona makambo baomona bachrétien oyo bamibengaka ba basantu baosala yango. Bato balingaka so osambela te. On se manque pas de Dieu. Moni bango badiembela lelo, balobaka kaka ne juge pas. Mais ouais, parce que yo soki obeti nga mbata, donc lokola mosala Nzambe, donc na juge yo te mpo obeti nga mbata mpasi onga nayoki ya bêtise. Zo comprendre? Quand tu es coupable, oyebi makambo oyo ozosala, papa, okoédifie bato. Nga mpe ya Nzambe apesanga mwa sens, eh? C'est-à-dire soki mpe na oyoka oyo nayoba mpe yake oyo asalela Nzambe asolo, ozo comprendre? Noso nayoki oyo asala na moni neti nga na boye, ata nala avant nalala, natya motu na mbeto, nayoka nzembo ya papa, ya frère Henri Papa. Ozo comprendre? Koloba ya Moïse Mbiye. Nani? Ya Moïse Mbiye. Nde nani? Nabulaki olobaki oyokaka nzembo ya Moïse Mbiye. Non, nga nayokaka pasteur Atoms, nayokaka na pasteur Henri Papa. Non, eza mosala na yo. Baoyo lelo ozotangela biso bakombo oyo ezotanga awa, baluka basalela Nzambe ya solo, totika babêtises. Nalobi no basalela Nzambe ya solo. Ocomprendre? Moi, je suis né, nakoli na kati ya famille Bethel. Maintenant là, je prie pas aussi na kati ya famille. Ah bon? Bethel. Pourquoi ça yo na Bethel? Te, na ebongo Bethel akala na lelo ya ndenge moko. Oui, biso za sera apôtre, ba pasteur Florent Musiteki, ba Jean Jacques, ba pasteur na biso sala les rochers déjà, ba Jansi, ba Pembe, ba nani tout. Moi, j'étais à l'époque wana. Mais sikoyo, jusqu'à présent, sikoyo yebisanga na sani. Na oke prier wapi? Non, moi maintenant là, je prie à la Philadelphie. OK. Tu vois? Oui. Vous comprenez? Ntango namonaka pasteur Atoms aoteya, aoyemba, tu sens que même si kaka koyemba na ye, tu sens que obike moto aza na bonzambe. Ntango otala ba Henri Papa, bapasteur Henri Papa, ata kaka présence ya pasteur Henri Papa, otali ye, bobi kaka kibonzambe. Eza te ke naosalela Nzambe et puis bamonanga place moko benakenda kozwa mwa liqueur. Non, tosala Nzambe na baaventure. Osala Nzambe mpe soki nazwa mwa liqueur. Ouais, okozwa mwa liqueur, non, eya baaventure, papa. Neti yango nalobi, eza baaventure. Neti Michel Bakende aussi ayembi, nayebi te, eza mabe? Nayebi, eza mabe, eza mabe. Yo musicien chrétien, ochange sous cop. Nzambe, mission nini atindela oyemba? Ok, nasepela na banzembo na ebele ya banzembo oyemba, so osalanga bolamu, Nzambe alola asalanga bolamu. Mais les Congolais les voient ça, baza koencourager encore. Ntango omoni mabe, babi soki omoni ndoki na butu, sala nini? Mabe nini oyo omoni pa ya frère, notre frère au chanteur Michel Bakenda? Michel Bakenda, natali kutu video yango likolo oyembela Bedashu na vie na biso Eric Mandala, dansa bamillionnaire bobi nayebi te so akomaki animateur. Or que na place wana ebonga ya Bill Clinton, aya vie na biso Monseigneur azala. Soki vie na biso Bill Clinton nde alingaki mpenza anime yango su makasi. Mais nga mona atali, je me suis dit nabi c'est que tozokende na wapi yango na makambo oyo tozosala oyo? Est ce que eza fin du monde te ke boye ochange cop banini, okomi kobenga nini, oyembaka danse ya bamillionnaire, yo moko mpenza ozobina mpe danse ya Abed Achour? Donc nayebi te, depuis mpe Abed Achour yango aya na Kinshasa na biso oyo etant que patron que je salue aussi, na bamusicien chrétien baoyeba sous position na bango te. Oui, franchement, yo kosala nini mpenza boobeta concert no, même musicien chrétien Abed Achour azanga musicien chrétien, mpo oyebi kaka akomata na podium wana ndenge bamba bapapa Chéri, Bahéritier Watanabe, Baquadra, Bafally Ipupa the King, alukaka mpe amata mpe. Abed Achour aye pa baartiste comédien na baartiste musicien na Mais yaza partout, aza. Non, tomona Abed Achour. Te, soki okutani na Abed Achour, que je salue aussi Kari, soki okutani na Abed Achour, nga na oloba na yo neti babos Eric Mandala social, ozo comprendre. Mais mabe eza kaka lelo bafukamisi nde bamusicien chrétien. Merci. Mabe eza kaka nde lelo bafukamisi bamusicien chrétien. Nalobi toujours Abed Achour baobengi mikolo prêtre ya baprêtre Eric Mandala. Donc yango benga motu boss tiango kaka Eric Mandala. Donc ekoki nango biso oyo bachroniqueur toza na bosenga bwayo. Donc nasalaki boye mpo nayebaki na place moko tokokwea. Ozalaki à l'aise tant tolobeleli bamusicien chrétien, tolobeli bamusicien profane. Olobi yango vraiment, tu t'es vraiment exprimé, merci mpo olobi bien. Sikoyo likambo ofo esoya mpa na bango, Gisele Abraki nyonso bambote bisika oyo ozali. Nabosani te Linda Swa na 001 na kati ya États-Unis d'Amérique, code ya liboso kwa 001, Linda Swana. Donc ya Karesi Lisu yeyo awa mpe awa outi okuya mpe na ndako na bino baartiste comédien. Te, nga na comédien te, nga na acteur. Acteur, ekoyi mpe mpa na bino bato totalaka bino baartiste, ekoyi mpa na bino. Herman aussi, que je le salue en passant. Un gros bisou à toi là où vous êtes. Ekoyeleni yango se ekoyeleni. Bon, avant naloba, ce sera mieux. Maël TV batia biso eloko moko, video moko ya mokie, parce que yo mpe na asili mso na otala yango te, profite mpe kaka otala yango awa. Alain Modimbani, maboko trépied, mwa eloko moko kaka tomona. Donc tomekana kotuna Herman: qu'est-ce qui s'est passé? Mpo na nini bamakambo kaka ya boye, surtout na communauté na biso, epa baartiste na biso? Naloba déjà nanu bonjour Herman. Bonjour, bonjour. Ça va? Non, ça va. Ça va. Bon, tokende mbala moko na totya ballon na biso na kati ya filet. Yebisa biso nanu, touti omona bavideo ya motakala oyo ebimi ya bato bazosala amour, eza yo ou pas? Oui, Trésor na moloko, eza ngai, c'est bon. Donc bavideo tomoni wana, ndeko na biso na kati ya chambre, bazofilme, eza yo? Oui, eza ngai. Obimisi yango mpo nini? Ezanga te nabimisi yango. Je dormais, je reçu appel ya ndeko na mona pise mpe bamerci ebele, aza na Canada, kono Ester. Avant ça, nazwi mpe appel ya ndeko mosusu mpe kaka na Canada, Jacki Babene. Mais Herman, qu'est-ce qui se passe? Est-ce que tu sais mambo ezoleka na YouTube, soki na baréseau sociaux? Abi te, mama, namoni yango te. Nabi namoni yango te. Abisi: ah, omoni yango te? Herman, en tout cas tu nous as déçu. Nazalaki kosambela. Après namoni: non mama, nga na ebele otetindelanga video nde namona bavideo. Ta namoni bavideo ya liboso elo nasalaki. Merci Aurélie Tumba. Eza komata likolo, kobenga ndeko na ngai Ivan Kamba mpona non, parce que j'étais pas vraiment. Après namona appel nango, pourtant namoni obenga na WhatsApp, obenga mpe na appel nango, namoni appel ya Marie Londa. J'ai compris qu'effectivement la vidéo était partagée, nakoti bagroupe, namoni bappel. Merci Gradi Beya. C'est comme ça que je vis ça. Donc yo mpo omoni yango neti biso nyonso tomoni. Tomoni. Biso na bino, donc voilà. Donc comprenez que Herman azokoka te. Bino nyonso bomoni message nini okopesa no, parce que moyen to retenir Herman na plateau na biso eza te. Herman aokoka te, je vous dis, nasali effort ya kofandisa Herman boye. Donc message nini oyo opesa na bato ba monde entier? Message nini opesa na bafani na yo? Message nini okoloba à propos ya eloko oyo euti kosalema oyo? C'est une erreur que je commise. Voilà. Naosenga juste bapardon, naosenga bapardon na famille na ngai. Je présente parce que je reçu les appels de mon père. Comprenez, comprenez, ndeko na biso aza sous choc, aza na émotion. Donc famille moko te, famille moko te oyo baedika mwana na bango bien bakolinga bamona makambo ya boye. Donc nakoyoka Herman koloba, nous comprenons déjà d'où il vient, d'où il vient. Blandine atuni, Joe Kanda alobi: «Courage, mon frère.» Il y a des gens qui disent: «Courage à toi, Herman, tolimbisi yo.» Et azongela nano mwa souffle na ye. Donc makambo ya koloba vraiment eza te, parce que il y a des gens oyo bazobenga. Merci na Mayel, merci aussi na Maboko Trépied, Alain Moulibani, oui, Maboko Trépied, mingi olobi eza te, boti omona video, boti komona video wana. Sikoyo papa, totalinga na video. Ok. Oh. Na place na pose question, video yango eza déjà question. Moi, ngai nazoyeba sansa mosala tosala so te. Omoni yango, nayebisi yo ka na début, natali video. Merci non na Alain Bodibani et puis Mael TV. Omoni, toka na mwa terme oyo boye toemployaka biso, toza baéducateur ya masse. Alors eza na moto mosusu asepelaka kanda amona la merveille. Eza te ke amona la merveille na aspect physique, eza te ke amona la merveille na scène mpo ajouaka. Ozo comprendre ke asepelisaka ye, il faut amona la merveille na niveau oyo azaleli etant ke lisusu intellectuel. Omoni, tosala badélire mosusu na buzoba te. Ocomprendre, tozalaka conscient makambo tosala. Ozomona yango na biki oyo eza époque ya Fatshi Béton, prise na mama Denise, il faut badiscipliner tout le monde. Ozo comprendre, il faut badiscipliner tout le monde. Koma nga nde nafandi awa boye, naosala, tolobaki eza likambo ya intimité ya motu, ya entre biso mibale, nakosala yango na telefone. Siko tolobaki euta ebanda mpe pa bajournaliste, ekomi mpe eregnaki ya bajournaliste. Papa, ndeko na bino moko journaliste mpe eregnaki. Ocomprendre, elongo wana namoni yango na porte parole moko ya maison mère. Ozo comprendre? Tanga bakombo te. Namonaki epa ndeko na bino moko betambolaka awa, ndeko na bino Papi Mboma. Ah. Eyo kolongwa lisusu, ekomi epai ya Pi Roger mwana mboka, papa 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 papa, rigne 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 rigne, héritier, papa papa papa, oyo bafrère olobi na ngai wana, banani so banani bango wana. Ye na pasteur. Oyebi, oui, ngai na mituni, ntango yo osala bêtise, est ce que ozomiyeba te ke ntango osala babêtise na yo baofilme? Est ce que yo oza sûr kaka ke ndenge bosala makambo wana baofilme te? Moto yango mpo azonga atika ngo kaka na telefone na ye, parce que azweli yango nani mpo atindela nani? Est ce que oza sûr nango? Toyebi déjà ke bato obeta yango héritier nga mpe funa asala nini? Nazala sage. Bato ebele basepelaka na Herman. Herman Kaso. Herman, soki otala ngai ebila qui est la merveille oyo afandi awa, Omoni. Bato baapproche lelo bayeba Herman te. Ntina oloba bongo, obanga pe te na retour nango ye. Retour neti na nini? Msu Herman Kasongo yango oyelo mpe boye. Herman ayelanga, ayelanga neti na problème nini? Papa, oni osala analyse. Non, nga kutu nde na kolobela Herman par rapport makambo oyo ya sali, même baexcuse oyo ye namoni auti osala video moko bauti olakisanga mpe lisusu awa na mwa molopo banini na s'excuse. Oui, mais ntango yo oke esala badélire wana, bébé, on fait l'amour mais on doit pas filmer. Ozo comprendre, parce que ya bolingo na biso, tokoki jamais koexpose yango na téléphone, parce que toyebi lobi te elo nini ekobendela biso. Mais ntango Herman asali yango, moi aussi j'ai fait des films, tu vois, je na faire partir na corps moko na ye, c'est-à-dire eza lokola neti ye moto asali te, eza lokola biso tout tosali. Siko tokee wapi? Parce que oyebisanga non, nangi toyeba. Eza non na besoin na biya. Est-ce que yo mpe okoyeba? Est-ce que Nzambe azoya te, fin du monde te? Ta mosusu Nzambe alinga yanga mpe nayebi te ya. Ta mosusu Nzambe alinga ya nga na kokondane Herman. Si c'est possible, si ya aussi que aza na mboka oyo loi ezali, soki moto oyo apubliaki video na ye, il a tous ses droits ya poursuivre moto wana na justice, mpo asambwisi kaka nani, comment on appelle ça, ye moko te, ekomi nango biso nyonso. Nga kutu ozolobaka na video bolakisi nga bamessage ekoti na WhatsApp, bakomobanga biso. Parce que pourquoi bakomobanga biso? Asire ke confiance oyo bato ebele bapesaki Herman lelo, parce que bazwi dini, bamoni dignité ya Herman, olie ezalaka na mwasi na ye ya ndako, mais mwasi ya ndako te. So baobisa so mwasi nini basali na ye sikoyo, dignité na yo expose yango kaka. Balobi eza ndenge na bino baartiste oluka babese, soki ngo prépare eloko moko. Nga nasala abese na yango moni, faut sala na eloko wana. Te, nga nasala abese na buzoba te. Mposo olandeli bien, toke tozwi baartiste en général, tozwi Héritier Watana, bazalaki en plein ya sortie officielle album na ye, asala eloko wana. Album yango ebimi? Nayebi, nandimi te deya ebimi, parce que tozwi Mike Alambai, ti makambo wana ebimi, et puis album Bango kutu, oui, yango na bino bango nyonso kaka nde bazala wana ntongo okende bamusicien chrétien. Non, bato otangi nayokaka no bango. Oyoka bango te. Nayokaka kaka Henri Papa na pasteur Atoms na vie na biso Ale Moloto. Oui, nga te chroniqueur, nasalaka tout parce que naza na actualité. Oui, eza normal. Toye sikoyo na Herman Kasongo. Président Herman Kasongo dirige aussi groupe oyo pene monene mpe ezalaka. Oui, groupe na ye. Art Congo. Nini, groupe Congo. Groupe Congo, oui, Congo Art ya président Faché, groupe Congo. Parce que na maso wana miso nga bimisa eloko moko kozwa vitesse yango, bandi yango nono eloko wana. Totika bêtise. Est ce que, oui, nayebi ko asongisongi eya bêtise. Est ce que Herman na mboka oyo bayebi ye te? Herman na mboka oyo bayebi ye te? Koyeba na koluka buzz, des choses différentes. Herman akoluka buzz te na bêtise ya boye. Herman akoluka buzz te. De un, bêtise oyo, acte oyo eza posé oyo efingisi mpe même famille. Ocomprendre nga? Mpo na nga mome, oui, on dit souvent que le pardon, c'est une puissance qui libère. Toboyi te, ozo comprendre? Mais nga na moto, et puis emonana na kati ya nini, eza soki ezalaki ata yo moto osimba telefone ofilme, ça se voit, ozo comprendre? Mais c'est bolakisi video yango, namoni mpenza ke baofilme. Lisapi ya moto ane kofilme monani neti boya, neti boye. Totali, bolakisi nga, natali, non? Oui, tolakisi, papa. Est ce que Herman ti aosala makambo wana na moto baofilme wana, bazalaki ndenge nini? Bon. Na c'est que délit tokomosa yango na ba deux personnes, ba trois personnes. Bon, na meke mpe nga na opposant ya invité na plateau, tellement que Herman aza te, nga nabima lokola représentant ya président Herman. Omoni teke peut-être ya mosusu tomona yango mosusu, moto ake poto, bato na nsima caméra baopuse, eloba boye, eloba boye, efinga mosusu mokonzi moko boye, efinga mosusu soki tokobete mosusu ye mpe te, basalaki eloko moko ya bongo, batieli ye mwasi, babiki so osali yango te, mabe moko ekosala. Totika bêtise, totika bêtise. Moi, je suis contre. Ah, ok. Ok, je suis contre. Pourquoi je suis contre? Je suis très vraiment, naza mpe na kanda makasi, tu vois, parce que aye omoni bato oyo baokangama na ye lelo, bayebi ye te. Moi, je les connais, moi, je les connais à 2006, ozo comprendre? Lelo to na 2020, yango dépend ndoki bacanada, bapoto, banini tout nde toyaka kokuta ka poto, auti ozonga mikolo nde namoni mbala moko. Mais ntango ata tosolola na biso na bawhatsapp, mbote mbote, seba, parce que lui, il fait sa vie, nga mpe naki naosala mpe vie na nga, fo naki mpe groupe na nga, naki mpe bamakambo na nga, nga makambo bato nakotaka te, ozo comprendre? Ntango ya bêtise eza mabe, totolere yango te. Il faut to se mobiliser et tant qu'un seul homme, toyeba pourquoi asali bongo et puis eloko nini epusaki. Moi, je l'ai vu azosenga pardon na émission ya mwa Molopo, tu vois, bolakisi ngai, asenga pardon na émission ya mwa Molopo, ozo comprendre? Oui, on accepte, mais nani abebisi valeur na ye? Nani abebisi dignité na ye? Omoi teke lelo lobi, parce que namona ntango azalaki mpe na kina awa, baémission mo batindelenge mpa motu mo baza na mikili, bandaki kodiscute, afingi Herman. Moi, était contre dame wana. Ntango aofinga Herman, amonaki aofinga Herman te, mais aofinga baartiste en général, omoni. Donc na otoli sikoyo, ntango Herman asali eloko, omoni teke apesi mpo na bato mosusu, ozomona. Est ce que mwasi oyo basali na makambo yango, est ce que mwasi na ye? Non. Mosusu mpe misusu ke o basi boki ebalaka na Poto, soki obali bango bonga, mosusu boyokani te, alinga bengana mosusu na palais pour que ose réfugie place moko boye, nde oke ozwi mpo motu moko boye, soki kote kuna bobebani na bino bien, yoke kuna. Bon, wana il faut otuna bango. Wana il faut otuna bango. Eza maekala mai. Faut otuna bango. Babala na Poto. Babala na Poto. Babala na Poto. Nani yango wana? Herman Kasongo. Oui, Herman abalaka awa, nsima ke Poto. Babala ete. Noa sikoyo vi na ye. Ah, ok. Nga mpe anaki par la merveille. Emonani ke yo omonani na video yango te, parce que biso moto olakisi yo en pleine émission. Parce que banda ntango tofandi mpo ya mona mona osimba ya téléphone entre bino na bino bato ya théâtre, eloko déjà bosali de sorte que mpo bamusicien bazalaki, basalaki eloko moko boye so mpona protéger héritier na bango, baleki baémission, basali eloko moko. Parce que bino bato ya théâtre, eloko nini bosali? Wana bato ya théâtre. Na bon, bino bato bosalaka oyo, bosala ni mosala moko, bacollègue na ye en général, qu'est-ce que vous avez fait pour que bodiminuer na mopepe? Moi, ça fait mal, hein? Obi kuna osimba téléphone, mais naomona na bastatuts ya bato awa, bato mosusu baotolérer, bato mosusu baza koencourager: botika ye, botika ye. Ebi bato naotalaka banani? Kasi baartiste. Neti banani? Te, baza ebele. Namoni bagrâce basala mpe théâtre, namoni mpe bamisusu wana basala mpe bathéâtre, namoni mpe bamisusu misusu mpe basala. Liboso ekomela bino eloko to esalama yana moto. Basala yango, baza ebele. Emonani mpe boye. Oh, soki kutu na théâtre bapédés bazali, balesbiennes bazali, basala na baaventure na bango. Non, aventure ya sens nini? Moni bagenre oyo. Kasi na biso mpe kaka na kati ya monde ya théâtre na bango, ozoloba wana baza balesbiennes, batambolaka bagroupe, bomoni na mutuka boye, balesbiennes mo boye bani ye mutu adirigeaka bango, basefilmaka entre bango. Tolobela mpe eloko jour mosusu, toya tobeta lisolo balesbiennes, bapédés ya monde artistique, tosalaka analyse. Alors nga na osengaka bato oyo batalaki video wana, nga mpe nasengeli ye pardon. Donc nga nasengeli ye pardon, mais lelo naloba: Herman, sois sage, parce que avenir ya molai, oza na carrière artistique oyo il faut servir nation congolaise, pas seulement la nation congolaise, mais il faut servir presque monde mobimba. Bafilms tosalaka oyo lelo ekotaka na basites, eza kaka bacongolais te bato batala yango. Yango moni ke toemporta mpe mwa français moko boye, moto mosusu akoki oluka ta mosusu, même baanglais, baportugais, etombele mpe moto moko boye aotala eloko, aosepela nango, mais ta mosusu ayoka monoko wana te. Yango moni ke tokoma kokotisa mpe français, anglais, mpo makambo wana ezala bien. Mais de ma part, nga naza vraiment tellement déçu ya grave, ozwa ta idée. Non, osala injustice no abeyi likambo oyo te, parce que na miso toyebi te mwasi ya Herman Kasongo soki aza ndenge te, ke yo oza collègue ya Herman Kasongo, nini okoyebisa mwasi ya Herman Kasongo na minute oyo? Oui, nga na oyebisa ye, nabengaki toujours mami, c'est-à-dire mama aboti Prince, aboteli Herman mwana kitoko makasi. Nga na oyebisa ye kaka ke mai esi esopani, mai esi esopani. Omoni bato bakangaka biso kaka miyibi, biso bana mibali, biso baartiste, toza nde tozalelaka tala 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 makambo ebele ebele. Mais moi je dis que mami olanda nga, oyebi natindaka, parce que nazwa ntonso wana ye te, bayebi ke nabengaki mami mpona mwasi ya ndeko na nga, acomprendre. Emoni biso toa Baluba, Herman na Moluba, eloko wana vraiment eza na village na biso. Mama kitoko, pardon, pardon, Herman Moluba, mai kala mai. Moluba. Pasteur Moïse Mbi. Moluba. Bakenda. Moluba, benga bango na bakombo na bango, benga bapasteur te, bandela. Bon, napesa bango ya bavaleur ajoutée na bango. Te, benga bango na bakombo na bango. Baluba na Baluba te, Héritier Wata. Moluba. Donc c'est eza ndenge na Baluba. Te, ya nango ndenge na biso te. Alain Mulibani, bolimisi, parce que ye pasa Moluba, c'est eza ndenge na biso. So eza ndenge na bango, ezodépendre na éducation. Nga nde na boye. Mal éduqué. Te, nabi teke bamal éduqué, edépendre par rapport ya okolo. Omoni, toyaka kotoucher comment on appelle ça, baéducation mosusu te na bamilieu tokendaka kosanga na biso na biso. Peut-être mosusu nayebela oke Caris nde oza bowana moto ya matata te, mais tellement kokomaka journaliste, bamona kolalaka na baboîte, okesa batapage na baboîte, ozo comprendre. Nga napesa exemple ya moko boye: un jour nafanda na baacteur na nga. Tovide mpe rep banini mpe torepetaka mardi. Nabi bon, lelo mpenza nde toza awa, moto akokende ndako aza te. Donc nga ti heure na libere bino. Pourquoi nasalaki yango? Nazalaki nano na besoin nayeba ntango tokendaka baboite, tokendaka kozwa nano nini yango. Donc tokendaka na ndenge na bapesa bango mbongo, bao batya yanga makelele na matoi, nga namelela, nazozikela na bango mbongo, nazonga maboko pamba. C'est là où place nga nakata komela masanga, parce que nga mela masanga te, nga mela nanga bamai, namela su masanga te. Président la merveille. Ozo comprendre? Elongo nga nangi naloba ke tozwaka babêtise te, totia yango na place. Eloko ya mabe, il faut totelemela yango. Soki ya mabe, il faut kolobela yango. Tozwaka baparti pris te. Non, moi je mange epa motu te. Non, na aya boye eza epa motu te, eza epa na nga. Naza na mama na nga, na ndeko na nga mobali. Ozo comprendre? Oyokutanga epa motu te. Ozomona, je mange epa motu te, nadépendaka na poche ya motu te. Na dépend, donc c'est-à-dire nazo dépendre na poche na nga. Ozo comprendre? Motu so ekomi mwa fin du mois boye, faut luka ta mosu mwa $200, oluka mpe ofuta pali. Ozo comprendre? So pali akasa bo biso ya koto. Ozo comprendre? Donc il faut nyonso tu wana obulela yango. Président, actualité na yo na mikoso bazwa wapi? Parce que tokomi déjà toshite na émission na biso. Wa actualité eza kaka kende bato déjà bamoni la merveille na bango yeyo. Donc Arsenal au grand complet, groupe etindi 10 acteurs na mikili. Wa 10 acteurs na fier yo na biso na fier. 10 acteurs do bana. Eleki bagroupe. Bagroupe neti bana bo saisa tinda acteur na poto. Eleki bagroupe ya président la Duchesse Lisboy, Fondation président la Disobe. Vie la dia tinda bato na poto. Eleki bagroupe lokola neti ba Fashe Kalombo. Fashe, biso nyonso toza na kimia wa motu na ngai. Eleki bagroupe ya bagroupe mbele, bagroupe bato. Te, groupe na ngai eleki bagroupe te. Il faut tosalaka exception makambo. Omoni groupe na nga, omoni groupe na nga, ata bango moso baotala nga, bakopa ke la merveille de 1 ana moto ya polémique te balobaka, parce que je vis pas mais pas motu. Yoka siko nayebisa yo makambo na oloba na yo. Soki ala ocontredire nga, amotema mabe. Lelo ntango nga na obanda na Alain, na bandi na Alain na 2006, baprojecteur, balumière oyo eza te. Oyebi oyo batiaka baprojecteur ya jaune wana, bafilme tobandi ya filme ya liboso na ye. Ozo comprendre? 2006 atémoin na ye oya na bato tu bafilmaka, napesaka devoir à domicile: moto akosalelanga filme ekoleka Oxygène d'amour oyo Alain afilma aya. Ozo comprendre? Alain ayebi nga nakalikilaka Kinshasa te. Ozolanda nga, nakalikilaka makambo ndenge olobake o te, comment on appelle ça, nakalikilaka Kinshasa te na sens ke omoni makambo esalama na bathéâtre. Moi je trouve ça, même si na basite na bi natisala exception, il y a aussi des gens baosala mosala na bango bien, lokwa baada osala mosala na ye bien na manoir, bafilme c'est bon, Faché Kalomba osala mosala na ye, c'est bon, qualité bien na groupe na ye, Art Congo, et puis Raïs osala mosala bien. Ozolanda nga? Pardon, c'est so na tie manoir, baaka bango nyonso. Ok, donc bango nyonso mpo akotisa mpe bafilme na site na Top Vision. Ok, ngai eloko na edika baacteur na ngai, nayebisa bango boye: soki botala terre congolais, bozala limité. Vaut mieux faut boviser loin mpo bokóma place oyo booluka bokóma. Ozo comprendre? Yo ce qu'on nayebisa ngai, nakendaka casting professionnel. Nabike na casting professionnel wana, noki ekutana nde kuna ezalaka ya français. Ngai déjà na ba 2009 2010 namona eza na bando otangela yo. Namona Sudaf 2010, namona Maroc 2010, namona Kenya 2010. Ozolanda? Parce que ezala bafilme congolais te. Te, ndenge nakende te, namona Turquie. Ozokoba te, natangeli yo wana na 4 wana, namona yango. Omoni nyonso to wana ezala bafilme ya bacongolais te. Ozo comprendre nga? Siko na envie siko yango bato balobaka, mais omotango bato babala na fier par rapport à nini? Bokosala association boye, namonaka alobi nango ndenge esukela. Bokosala idée na bino boye, noya nanga te. Ozo comprendre? Pourquoi naoya te? Ntango nakoya, tokokutana na bafamba, okopaka ndenge ezalaka. E nalinga namona la merveille, e nalinga namona ntango mosusu un tel, oti nalinga namona ntango mosusu un tel. Mais tosali association moko boye mpo aider baartiste, mais elongo ekotisi makambo ya mabala na kati, banini tututu wana, ozo comprendre? C'est ça omonaka que la merveille, il est un peu rare même na makambo ebele. So amona la merveille na miti, bamona ye wapi? So balingi bamona la merveille, yaka likambo ya contrat yango tongi tosigne. Donc so balingi bamona ngai, eza na bachaîne presque ebele bawapropose, mais so balingi siko bamona la merveille ya tour oyo, so Mayel TV, nga na kosala mosala na nga. Et puis Ale Budibangi ayebi, ayebi ke so natie film erater te, ayebi ke so natie film erater te, mpo na rata pe te, na mpe na makila bato barataka te. Oui, tozwa groupe etravaille kitoko, en forme. Ouais, biso totravaille vraiment déjà ba 6 ans, ba 6 ans, oui, ba 6 ans. So président oyo nakozala misu question suka na kotuna, après tochite entre yo, nazwaka trois deux kombo otangi, otangi etangama mingi awa, entre yo, président Fache Kalombo, président Ada Ilunga, bino misato wana, soki batie nani omoni ke oyo ata na mwa 1 ya oleka yo, na mpe omoni ke oyo yo oza na ata na 2 ya oleka ye, en général tosangisi baqualité tout, tobimisi? Omoni, toloba eloko moko boye, otie Ada, otie Fache, ka bango mibale wana. Bango mibale kaka. Ada na Fache baliesi yo nini? Balisi yo nini? Non, totangaka nkombo ya mutu oyo par rapport ya mutu oyo. Naloba boye. Soki papa baprésident Fito Sai, Basudiata, bane comprendre. Te, komema comique te. Tant totanga baacteur, omona Ada wana aza acteur, omona Fashi wana aza acteur, ozo comprendre? Bato basala bacomique te. Natie bango te, tie siko bango wana. Omoni, nga na baloba boye, mutu na mutu aza na particularité na ye ya kotravaille. Ozolanda nga, yoka nayebisa yo, to mosu oko koluka otrouve osepela na elo mobe na nango nde na opesa na scène, ozo comprendre? Mais ntango mosusu Fashe mpe aa na point fort na ye oyo nga nasepela nango, ozolanda? Ada mpe aza mpe na point fort oyo ngai mpe nasepelaka nango, nakoki mpe koadopte yango epa na ngai. Ye mpe akomona eloko moko boye la merveille abeta, asepela nango, atravaille yango. Du même avec Faché, ozo comprendre? Donc bato wana tomoni oyo otangi wana, tomonana na biso, nasepelaka sikoyo na batravail na bango nyonso. Seke bango mibale baleki yo? Te, koleka c'est trop dire. Kasi te. Te, napesi yo kaka selon kaka moto na moto aza na particularité na ye, na ndenge azotravaille. Neti Faché, nga namona Faché lelo te, nayeba Faché à la duchesse te, série pas la duchesse te. Ngai ba Faché azalaki soki amati na scène boye, banini avant no ba les étoiles te, po Faché ayaki akuta ya biso na ba les étoiles, ozo comprendre? Namona Faché bani te te wana, moto andopesa biso répétition ezalaka beja. Ntango biso tu todesertaka, nsima tozalaka bachef kala ti ta tozongi, ale okoma soda suka molongo, chef na biso beja na Pepito que je sali, baboya te, ozo comprendre? Faché soki nga nayebela no Faché, tobandi tourne na Faché Kalombo lelo te. Faché abiki aoyebi soki la merveille wana ozomona wana, c'est un frère ya balongue moko boye, ozo comprendre? Aza mpe na balongue bato na ye mpe, mais ngai na ye mpe balongue moko boye. Faché azalaki mpe yake soki aza na scène boye na colère mpenza, bosandiki ke non, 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 Faché ça va, hein, ozo comprendre? So mpo ozwi su Ada, ntango ajoue babiloko na ye mpe bosanti mo bamawa mo mpenza. Nayebisa Ada na les étoiles, nabi Ada oza na eloko mo boye, so namoni yo na scène osalaka ngai bien, te nga mpe siko na koloba teke naleki bango. Te, naleki mutu te, naleki mutu te. Mutu to asala mosala na ye bien, nga aleki mutu te. Wa mot de la fin na nga nakufi ta. Mo par rapport ya émission ya lelo quoi, mpona Mayel TV quoi. Te, tokozwa mpe kaka Mayel TV oyo lisusu. Ouais, donc oyo eza chaîne na biso, noyebisaka na beaucoup plus na bato basabone, bato basabone beaucoup plus na Mayel TV. Balobi ntango naomona Mayel TV, namona Ale Bodibani, namona yo Caris, e nazomona équipe technique moko ya solide. Et vraiment bato oyo balandi émission oyo, vraiment batenir nga rigueur te. Vraiment, so bamoni ke nalobi baplace moko boye elese bango, quand même bakomela ngai neti Herman. Non, Herman, c'est tout à fait normal. Étant que frère na nga, naa na droit ya koloba. Étant que ndeko na ngai esu ya Chabwala, il faut naloba. Ozo comprendre? Asalaka nzembo mpona Héritier, moni ezongeli bino moko mpe. Oui, wana nalobi te, asalela yango mpe vieux Kofi. Oyebi biloko ansa asalaka wana, tshombo na nga, vraiment asala yango vieux Quadra. Et donc nga nalobaki, bato oyo balanda émission oyo batenir nga barigueur mingi te. Eloko oyo naoloba, bacomprendre place tozali. Ozo comprendre? Eza pasi, eza soni, eza mawa, eza ki imbécilité oyo tosali na monde oyo na temps ya moke oyo. Makambo touti nano bamatanga esili nano mpenza, bachoc te. Tokomi sikoyo kozwa baséance moko, nazoyebisa yo, mais baacteur, bamakambo, bafilm oyo quoi. C'est à dire moto so alinga tenir nga vraiment mwa conseil, mwa nini, tout, et nayebisi bango kaka naza ya bango, mais bazalaka passion. Bafilm ata mosusu nanda tourne mpe ya bato mosusu, presque mpe ekomi yango déjà ya suka. Ebebi bafilm mosusu nakotisa mpe na basite ya bato mosusu, ya biso moko. Mais cette fois-ci babi, maintenant je prends les choses à main. Na kati ya Mael TV, je prends les choses à main. Nga na maître du temple. Na Mael TV na Mael TV, namona moto te, te, namona moto te, namona moto te na Mael TV. Nani aza wana? Nani? Almampuya. Almampuya, Almampuya nde nani? Tatu Chimbalanga. Aza Tatu Chimbalanga, Almampuya, Almampuya aza afana na Ngiringiri, ondire ya molai boye. Te, yesala comique, yesala comique. Ye mpe nayebi ye depuis na nda tourne biloko moko ya Major Zolozolo. Tozala na Maringa wana, na koboya te, wana mpena te, wana aza vie. Toza mpe na bamosusu batiaka awa nde motu nako edenga te na bakombo ya bakombo mosusu. Toza mpe na Fashe Kalompa, atia na Mayele. Fashe atiaki déjà. Fashe, nayebi so ozwi problème na websa o so toro koti natala film mo bota kotindela nga lien nango. Fashe, donc toro na film mo na okotisa, ayeba déjà mpe kutu aotourne quoi, mais ayeba déjà ke bazwi problème. Nani yango mosusu botangela ngai, tala. Auta bamayele pa. Botangela ngai bato oyo bakufa te, place ya bato ya bomoi. Otangi, otangi Fashe, saa moto aza na bomoi, asala mosala bien, mais ntango nga mpe na ye wana, seka azwi su problème na ngai. Nawapisa mabanga, mabanga ngo nde. Bon, bambote na bato nyonso to balingaka La Merveille. La Merveille na bango yeyo, na bapesa bango kaka kosaleka moko boye, eza nango mpenza mwa vite fait mpona fandisa Indusa sikoyo na kati ya Mael TV. Donc 2020, nayebisi bato to bazala na bango prêt, babongama, babangela oyo te. Je suis le maître du temple. Ah non, nga nzongo te, mosala kaka nde oyo nayebi. Donc ça mpesa napesi mbote na bato balinganga mingi, Noel Mathuda Tawaba, balobi le patron de leur patron. Babi agence Jonathan Nayel, balobi ezolisa Afrique mobimba. Moto aza na 7800 hectare, loso, mafuta, mbila, so bengi kaka ya contacte nga, bapesa mama pas au moins kaka mama livraison à domicile liboso ya ndako. Sans oublier babi mwasi complète Amika Mulanga l'international, balobi France t'appartient. Et sans oublier aussi mon vieux Vincent Bouzango na kati ya bakina, grand frère na ngai, ye moto afutela nga mpe pale. Donc akabaka chaque jour, chaque jour aokaba, olemba te. Vincent Bouzango, chaque jour. Vincent Bouzango. Nzambe na ngai ndima ngo, grand frère. Vincent, ngai mpona ndima ngo, grand frère, ngai mpona lia. Nzambe na babi ya bato ya mama Carnot na Paris. Donc nayebisi yo, akabaka chaque jour. Ah, Nzambe na ngai. Soki moi mo par rapport ya émission na biso. Oui, tokokoma wana. Donc napesa numéro, balinga babenga nga +243, numéro na nga WhatsApp ya le maestro de King, babi Poutine yeyo, +243 900 130 398, +243 900 130 398. Donc bato tout balingaka nga La Merveille, sans oublier mère Dorcas la grande dame, babi émission oyo c'est bien bon, il faut kosoutenir yango mpe kaka mpo ekende liboso, basoutenir yo ti, parce que mpo Mael TV mpe ke liboso. Babi journaliste moko asala honneur na kati ya Mael TV yeyo. Donc bato to basoutenaka nga, basoutenir mpe yo, esala mpe bien. Mais lokwa bayebisi nga Fashe aza na kati ya. Mael TV akota film Fache ozwi problème na ye ça. Merci bel et bien. Napesi mpe Alain Budibangi mbote babi ye mpenza de longue date quoi. Maboko trépied. Eh ye kutu wana te ye de longue date. Toswana fort. Babi, tout est bien qui finit bien et c'est plus ça qui a vraiment trop à représenter une émission. Nous alobaka toujours nga na présenter émission, hein. Baza émission net émission dans solo na invité pas à l'aise à solo parce que émission ça exprimez-vous donc aza na droit ya koloba. Oyo amoni ye mpe aza na makambo koloba, benga numéro na nga eza wana, contacte même numéro ya Mael TV ya Alain Moudibani eza wana. Nakoya vraiment babi ba gros bisous na baconsoeur, baconfrère nyonso oyo totravaillaka na bango na kati ya Mael TV lokola Bellevie Vénusienne. Un gros bisou à vous bisika oyo ozali, mwana mwasi mwa kitoko oyo mpe abandi carrière na ye étant chroniqueuse na site na biso Mael. Babi bambote ebele aussi na Karine Yamado, Karine Yamado, la femme de S, ba gros bisous bisika oyo ozali. Cordon Ernest Tumba, ba gros bisous bisika oyo ozali. Président Faché, président Ada Ilunga, ba gros bisous là où vous êtes. Et puis président Ali Mampouya, mon papa, ba gros bisous bisika oyo ozali. Pasteur mon cœur elongo na mwasi na ye mama Lili Mole mal à l'aise, ba gros bisous bisika oyo ozali. Soki omoni émission oyo esepelisaki yo, kozanga kopesa merci te na Alain Modibani parce que ye nde ezalaki na nsima ya caméra et puis ye nde moto assistaki biso etake directeur technique kino na montage, kino na réalisation, ezalaki ye na ye. Libanga na ngai ya suka ezali epai ya la première dame. Babi mwana nyonso to azalaka na mama, mboka tout mpe ezalaka na mama. La première dame, mama Denise Chilombo, gros bisous. Mama oyo oyo alingi bana mingi, alingi bana balongola faiblesse, bakoma kotravailler pour que mboka na biso ekende liboso, pamba te les jeunesses d'aujourd'hui, bango nde lobi nde bakokamba mboka. Mama Denise, bambote na yo bisika ozali. Mwana okanisi lisu yeyo, tokutani mikolo koya. Ciao. Kaka bino buzwaka biso te a bajaloux, busambwe busambwe. G-Star Music.